Nalalaki te pasta, lobi butu mobimba pongi na pongi, nalali ata moke te. Likambo ezoleka na ngai eza nini? Bien nayokaka kaka tel père tel fils. Eza lokola nalobaka kotanga mbandaka sikoyo mbala oyo eza tel père tel fils. Lelo nazalaki na mama Yembo mwasi ya Soulard aboti. Bana mosusu na hôpital baza kolela inge inge me mwana Soulard nakobotama pu mwana gangi nkoy ya mokie. Nkoy ya mokie. Non, ce n'est pas normal, c'est normalise. Mais na se présenter pe oyo ngai soki pe eza ngai te bosignale nga. Nga kombo na nga Kisubanata précisément were etate machwangele ngai na kwesaka bango na mboka na biso. Eh donc yo moko yebi kaka kotanga mbanda kaka mapungwa na babare nyonso elali na nzoto oyo. Mais eloko esenga mpasi moyen kobomba eza te président. Soki nabombi koloba naza motema mabe oyo bino bato ya français bolobaka lequel vilain. Ezalaki lobi. Tala kaka lobi tata koko ya mwasi na bakoko nde bauti matanga pasta bazozonga 0 heure du matin basoda bakali bango basoda bakali bango balakisi bakarte baleki bapusana liboso bapomba bakali bango mobia mbongo eza te appareil eza te baboma balobi biso ete otravaille na perte te mpo na motema mabe tozo viole koko oyo bajeune fille balobi e koko aza na 98 ans bapomba bazali kuta koko babwaki na bakoko na bajeune fille moko bandi kolela e se boviole koko akufa ana 98 ans Botika koko bo viole nga koko asiliki yo zonga nanu kuna ba viole yo nga nde nkoba. Balata, zongisa biso na histoire. École. Kotanga mbanda bana Kinshasa ezalaka na ndenge moko te. Kinshasa soki toye classe ozobenga registre ya perte ebimaka na fiere Mabiala présent Lukombo présent Mambweni absent. Bandaka bongo te mongala atangaka na Loma. Prof azokota na classe lokola moto ayebi tumba prof yango mpe yuma te mobali. Okomona makolo bakwanga na misomo lokola luketa muyaka. Bila koto koyoka ambulance bino ba eleve losako losako prof okeba moko ajoka na molangi awa. Kapete bino. Ese na pere okokaka na libinza. Ele elingi etre apele. Eleve bokunza mpela o iyo profe bosoko kinzi borumbu e na yawe boloma nyama libolenta oya na yeyo e embulu libodo bolangala aya ite ake kopepa lisiba.